Matondo bandeko balandi émission Baindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba émission Baindo bola muka ko yako mabota mabino na tina se yoko koluka kuzongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience. Yango moindo alei na fulu, yango moindo alei bisuka ya dendo, yango moindo alati na basuva toma ya tombola. Na mokuse moindo mobola ya yambonzo kande ye motafandi na mabele ye tondankita. Talantina ne songianzi na fumukusu kia muzana panda na ngola ba ye lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Poninite bangunza kati na religion africaine vutuka fumuki mbangu. Ba ye lisusu kozongisa moindo na esika abungela. Talantina manaka yebiange mibongo baindo bolamuka. Tokolikia tango yonso toze liboso na bino, tango yonso tozwa mibongo liboso na bino. Tombandela kakolimbola eteze po ya koluka kolamusa bongo conscience. Conscience ya bato. Conscience zeko souffrir na malnutrition. Tokotika te koloba. Lelo esika yetokomi na Beni ekoma na ngolo kwa ezaleli bato moko bakoya babomi bato bazongi na bazamba donc depuis soko 98 na est ya République démocratique ya Congo kimia ezalaka lisusu te. Bakoya babomi bato bakimi bakoti zamba bakoya babomi bato ba groupes armés bele bato wana bakozalaka kimia te. Viole na République démocratique ya Congo ekoma nango monnaie courante moto akoloba te. Mais chose curieuse mboka oyo bato bazeko kufa lokwa ba soso bato bazeko kufa lokwa biloko ezangi ntina awa na capitale na ba province mosusu action ya masanga babare kofungwa makabanda lundi te dimanche de 6h te lobi na 6h bato wana bazeko kufa ba congolais wana bazeko kufa na est ya mboka. Moins important basé inutile basé bato te bandeko na biso te mais to talaka na bikolo mosusu yango tolobi bato bazongisa conscience ekokamwisaka biso te tango totimanaka oyo tango mosusu na internet tango mosusu toleki awa ndenge tozali koleka boye bato bakobenge po bafinga bakobenge po basirika ekokamwisaka biso te po na manaka eleki tolobaki na moto yonso oyo alandi manaka oyo to alandi ne songianzi na fumukusu kia muzala panda na ngola soko kaka siliki azeko vivre avec 96 ou 98% il y a inconscience to bandeli koloba soko ezena moto alandi ne songianzi la fumukusu kia muzala panda na ngola alandi baindo bola muka eka siliki akomi mabe afingi moto wana azeko vivre avec 98% il y a inconscience po na moto ya zé conscience soko ekuti ata 10% ya conscience na cerveau ya moto teto ndimite moto wana kosilika soko ekuti ata 8% ya conscience tokoliki ya moto wana koloba ingeta fumukusu bozena na à 110% ya raison po tango toze kolimbola pasi ya baindo tango toze koloba yango moto moindo alei na fulu yango moto moindo alati basuva toma tombola bato baze komona ngolo kwa slogan mais bobanda ko tambola te bobanda ko tambola koma na matadi kibala omona moto asali liboke ya ekunde ati ekunde atandi sake likolo atandi ndembi bato baye ko somba na moto ya créer mesa na ye likolo ya fulu wana bakoteka biloko yonso matembele bitekuteku bitabe
sokotondolo, pilipili, tomate, yonso ekoteke makana wenze, batandi yango likolo ya fulu. Bato bakofanda kana fulu wana, banda tongo te pokwa. Epesa solo, baze kuna te. Mopanzi wana malewe zeko sala, moteke moko ya jaune boy na koma komona, soko bachaka pe mafuta ya mbila na moteke yango, bato baze ko zila. Moteke wana soko esili, akolia yango likolo ya fulu, azeko bengana ye moko banjinji. Et c'est slogan te. Butala niveau ya inconscience ya moindo. Oyo bimisi misolo na yo, mbongo na yo. Osombi. Likolo ya fulu, osombi tomate. Osombeli bana ndunda. Po basalaka soko liloba soko pe lisese moto moindo akokufa kana microbe te. To ebite tuberculose ya kanini, to ebite typhoïde ya kanini, mais moto moindo akufa kana microbe te. Tango yo bandeko baze ko kufa. To mona ka yango na France awa na ropetaka. Tango ba assassiné Charlie Hebdo. France mobimba paralysé. France mobimba et sengelaki elakisama ke basayan moko bakoteli biso. Mais eloko ezeko kamwisa bato na ba dirigeant politique, na ba homme religieux, na soko ba homme de science, ba homme intellectuel. Bato bazeko kufa na est. Ata mokolo moko te balobi babare kangama. Même eloko ekopesa kamawa ba décréta awa deuil national. Bandeko bakufi mingi na Beni, massacre moko soko soko noyade salemaki deuil national. Deuil national e wana kaka etandondeze ko bete musique soko ya bato balinga kolata ba cravate na ba chemise ba soi-disant ba frère en crise. Likolo ya mindule wana ya ba christianisé ba refungwa mingonge fungwa maka ba hotel fungwa mingonge fungwa maka activité yonso ya mboka esalemi normalement, activité yonso ya mboka esalemi normalement, mais deuil national est pour nini? Po batie banzembo ya frère en crise bayemba basala soko nini na ba chaîne nyoso keibo okuti yango ojongi bo okuti yango metolobi bar hôtel ba activité yonso ba boîte de nuit yonso ezeko fungwama normalement. Bato yo bakufi baze bibwele to baze bato yo bakufi oyo baze kokoba kokufa. Tango tolobaka etumba wana lelo tokomi soko na 8 millions de morts. Ingeta bandeko mingi ya mikili poto tango toze ko solana bango balobi wana président Kabila moto akreaka guerre na ye abomisaka bato na este aze Rwandais. Mais siko tango mosusu te. Siko tango ya président mosusu Félix Tshisekedi. Yemoko lisusu moto misali guerre. Te waneze batoyo loposo pemba ze ko utiliser ya bomi ya pesi mandoki abatemi na sima bolobi ba congolais entre bango baze ko bomana mais mandoki baze ko somba wapi? République démocratique ya Congo salaka mandoki te, Congo Brazzaville salaka mandoki te. Etumba ya Edouard dos Santos sokona na Savimbi et bandi juste après Nkufa ya président Neto na Angola. Tango kaka prise de pouvoir ya Edouard dos Santos Savimbi ya telema. Bana babotami na etumba ya Angola babundi etumba ya Angola. Tango bango bimbale baze ko bunda unita na impela. Angola bénéficier na nini? Na bino bandeko boze ko landa tango unita ze ko bunda na impela. Angola bénéficier na nini? Angola bénéficier na l'autre côté.
Angola mabele na ye komi couleur ya motane ya makila ya bana mboka. Mpo nini? Ba force mi baleze ko bundana kati ya mboka n'intérêt ya banani, n'intérêt ya ba impérialiste. Baze ko teka mindoki na eteni mosusu, bateki lisusu mandoki na eteni mosusu. Eduardo Santos akosomba mandoki, Savimbi akosomba mandoki. Ba minere bo mengo ye, ezena ba angle bango baze ko diriger. Ezeko ko kenda. Boko constater que période wana Nangola était les qui penza malongate milona ezalaki te et l'autre côté kokaki ko avancer Angola zaki ko vivre na effort de guerre. Yango lelo na République démocratique ya Congo. Soko ba guerre ezalité en Afrique. Soko bitumbe yalité en Afrique. Mandoki mondela zeko sala to zeko déclasser pour oya ko sala lelo ko tekela ngo bisote. Mais mandoki oya zeko déclasser lokola ko bwaka te. Akotekela banani. Te fo bitumbe ala. Bolobi viol ba congolais ko violer. Mais yango na no mo yango viol. Eze na nkotani. Viol. Eze na nkotana bisote. Eze na nkotana bisote. Mentalité yango tolobaka c'est regrettable pour une élite intellectuelle bolimbisa nazalaka na problème particulier tena bato batangi kelasi ata po biso tangi te ata po biso transport akokoma na luvanyume alaki te biso sukaki soko na batriangle soko wapi tokoka kokoma te mais tokotika te kolobango élite intellectuelle eze cause ya destruction ya Afrika. Moto akokendaka kosala rébellion moto atangi mingi moto azema yele mingi tel alon alobaka na bino oya yebi il est trop moko sala rébellion na Afrika akomela ngai to benga na numéro yeze affiché na ba écran. Il est très vaurien zoba moka tangi tel ote oya sala rébellion te ba docteur ba licencié ba to ba jwa soko ba master bango wanande mondela contactaka kope moko ya liawa bolanda ba politicien na biso bazé ko bango ba benga yango cop e yaka pe mingi na ba bakendaka na mikili ya poto kope moko ya liawa kope ngo ezalaka nini ko sala rébellion ortolobaka rébellion c'est une expression mobimba rébellion c'est un langage na yango mobimba langage ya rébellion c'est ba viol langage ya rébellion c'est ba massacre. Po nini basalaka ba viol? Po nini basalaka ba massacre accentué? Premièrement, pour nako démoraliser gouvernement en place. Deuxièmement, pour nako kotisa mboka mobimba. Nako banga, na frousse, na dépression. Peuple et comme une piscose. Violer wana, bako violer ba bébé, bako violer bilenge, bako violer ba maman, bako violer ba papa, bako violer nami bange bolanda na etando koko moko mo bange à 80 ans na bilanga ba violer soko na 4 soko 6 militaires. Wane ze langage ya rébellion. Nanya ze na posa ya rapport wana. Mondele motaze na posa ya rapport wana. Pour côté yo sali rébellion comme il faut. Comme il faut. Ndeko moko komela kinga itango tolobaki likambo ya Boko Haram akanga soko 200 lycéens oya brandisaka. Soko alingi libérer misato, soko alingi ba violer mitano, ba koma objet sexuel kune pa ya Boko Haram. Wana na Nigeria. Lelo ba komi kokota Cameroun, ba kokota Mali. Ndeko wana lobi communauté internationale ba kondanaka yango. Mais ba jwaka mandoki, ba salaka descente avec force na Libye pour ba boma président Kadhafi. Ba jwaka mandoki, ba jwi beliko, ba jwi ba mirage, ba missile pour déstabiliser le pouvoir. Il y a Laurent Gbagbo en Côte d'Ivoire.
bato wana bakokaki kosala descente wana te na Boko Haram. Groupe Boko Haram wana mais bolandaki ba révélation uti ko bima azena ba char de combat azena armement récente oyo gouvernement ya Nigeria ezena ngote mais rebelle azena ngo eze ba char française mandoki ya ba français soko toze ko tala etando soko toze ko tala internet to longola na ino ba sentiment to lukana no kozonga bato. Mais tout ça, la ba comparaison. Na esika foi et sirikisa yo. Loko zemo mo Yesu ndai na robi ke Yesu azala importer, il ne pouvait pas non plus qu'on allait importer na mboka na biso. Po ta tango bosambelaka Jésus ayo kaka nkota oyo te. Soka lo baka armé. Ba dérivé na ngweze ba latin ba français. Eze ki Congo te turu ba te lingala te. Mais non plus akokai ko yawa. Pour Coran et saliba indo esclave. Bible et saliba indo esclave. Mais bon kendana non a ba comparaison te. Bon kendana non a ba comparaison. Et c'est plus simple, plus simple pensable et qu'on peut sabino biano. Bon ta la mode de vie à Félika. Ba dirigeant na biso kaka mabe ingeta. Ingeta tondimi ndeko moko komela kingaya lobi telelo ba prophétie en fumu kimbango nanu bandite. Premier président, deuxième nanu bandite ko banda, premier président de la République démocratique ya Congo ako banda mokolo, ba élection crédible ko salema. Faut titeze makanisi na yo. Faut titeze makanisi na yo. A continuer ko tuna ngabi po nini fumu kimbango a continuer ki prophétie tina 6e, 7e, 9e président asuka na 4e. Vraiment ko ko tuna nga mutuna on ate soko aki conscient. Fumukimbanga salaki na programme tata mokeli yondeli kanisi na moto fani na ndako no tima kolosoko liko meza okomo kanisa il fallait Fumukimbanga continuer. Dommage que Fumukimbanga salaki makanisi na yota salaki oya tata mokeli ndasuka ki na 4e président. Mais na lingi ba conscience ka ba banana no kosala comparaison ya bomo ya bato. Comparaison ya bomo ya bato. Nkufa ya européen moko botala ndenge pesaka bango soi-disant ba pays de droit garçon moko soko ya 23 ans poignardaka maman moko na France boyebi ba bataille masasi yoka bango e ba bomaka te sengi bakangana no basambisa moto ya salaki soko attentat na Nice boyebi ke ba bataille masasi bango ba français ba pourchasser lokola l'union à côté na wenze ba boma et pas ina biso ata moto asali massacre rébellion e bomi bana ba kolo ba mibange boko kyo simbate ba sali CPI soi-disant pour kokanga bato basali ba crime de guerre ba crime contre l'humanité. Tel est Sarkozy a ko continuer ko vivre si maya de crime ya sali e monani na mokili Sarkozy na tela kabino élément awa na baindo bola muka tango ba annoncer Sarkozy ke touti ko boma Kadhafi aseki abia bon etanga matito suka wana na lolendo abomi président ya bato. Oui, Kadhafi azalaki na mabe. Mais alors que précédé liwana les États-Unis d'Afrique. Et alors que précédé liwana Kadhafi États-Unis d'Afrique. Et alors qu'on y précédent bakoisa Laurent Gbagbo discours en nationalisme, il y a panafricanisme. Oyo balinga te mbuta Lumumba zalela na tombe. Oyo balinga kutute Mzee Kabila la tambula mitano. Oyo ba utiliser comme meilleur ami Aboma Thomas Sankara Bradura naye toze ko tala kasi toze ko monate pour nini inconscience esclave basé ko pesa ye musique esclave basé ko pesa ye mindule mama na ngai kaba mindule ingeta eze ya baindo po babotamaka bayembaka mama bondelaka mwana na loyembo
nzambe atindaka biso kaka po bomoi mobimba toyembaka kaka kasi eze mpe na ntango te eze mpe na ntango te mama nini asalaka mokolo mobimba bandaki koyembela mwana na ye ayembaka kaka ayembeli mwana azwi mpe pongi te ye mpe akoti na makambo mosusu koyemba mpe sili te akoti na mosala mosusu boni ntango oyo bazali koboma bandeko na Beni awa na bara bato bazali na kane temps alezema bazali koboma bato na Beni ekomi nango normal na bareseau sociaux na bafacebook tozali komona bafoto bamassacre bakoti babomaki 12 personnes donc on dirait 12 mpiodi nde babomi 12 miseleke te babomi 15 jeunes hommes on dirait 15 miseleke te ezali kolobama facilement priorité zenini priorité na mboka oyo omoni ba peuple ba soko président zeko koleka quelque part papa Félix papa lobaki le peuple d'abord priorité nini ti peuple azali koloba le peuple d'abord souci na yepo ko makolia mbala misato soko amelaka 4 bouteilles ya masanga koma nango motoba to sambo yango alobeli le peuple d'abord po nini alobi le peuple d'abord soko akotaka hôtel 3 fois abatisa misolo banda kokota hôtel 4 fois yango alobeli le peuple d'abord est-ce que priorité ezalaki tokanisa na ino kolia ingeta tokokufa na nzala te mais namoni te priorité ya ba homme politique na biso situation ya est ya République démocratique ya Congo ingeta kuna bakosimba te po bayebeze domaine réservé na loposo pembe ata tango bokolobaka Rwanda azeko agresser biso mais en réalité boyebi ke Rwanda ko kiabunda te na armée congolaise boyebi ke Rwanda ko kiabunda na biso te mais Rwanda zeka lidofolo lidusu ba grande puissance ba utilisaka po ba bimisela bomengo yeba ko piaka na République démocratique ya Congo et pour côté moko bolobela yango mingi te bola la pongi ba timindule ba concours ya danse tala lelo awa ndenge tokoti elanga boy ba kermesse elinge banda ndenge bana karate bazeko banda ba examen juillet ba kermesse na ba bourgmestre ba koma ko sala ba kermesse na ba bourgmestre ba koma ko organiser ba kermesse na kermesse wana bato bake ko sala nini kuna ndesika bolumbu ezo rendez-vous kuna ndesika bière mindule donc mokili ya inconscience organisée mokili ya inconscience organisée moto aze na ntango tafanda loba baoyo bakufaka na este bandeko na biso loposo pembe soko moto moko akufi azali kopeze na États-Unis bauti kosala hommage na bambwa na mbwa bolimbisi toloba bambwa te pluriel te mais singulier mbwa imbwa imbwa kufi ba pensionneur o ba kopesa na yo moto te chaque jour na monde ba bomaka moindo na injustice na États-Unis ba ko bomma baindo ba policier ya États-Unis baze ko sala ba bavure mingi na baindo dérapage ezalaka ba ko kosa kaka to kanisa ga armée to kanisa ga linga bimisa mandoki bomona ba vidéo moto aze sans défense mais ba battre poise moindo mais on est ko pesa leçon te moindo comme faible po nini pe depuis quand mais depuis yambaki christianisme depuis yambaki islam depuis yambaki bouddhisme depuis yambi babo nzambe ye ya bapaya nde rendre ye faible et comme inutile mwana yonso ya bimina sa lotoma ya tata na yako mielo esakanelo nanya kokotela ye mais moindo wana ndatangisaka mokili moindo wana ndatangisaka ba philosophe yonso ya mokili moindo wana ndatangisaka ba mathématicien moindo wana ndatangisaka ba physicien moindo wana nde atangisaka ba géomètre moindo wana ndatangisaka mokili na spiritualité lelo moindo wana sans défense moindo wana sans parole moindo wana presque inutile azena likambo aloba te moindo wana fulu moindo wana victime ya ba essai chimique
moyindo wana victime ya makambo ebele soko bakeli maladie bakoya komeke pai na yo kobai bolanda moto mobombe alobango na parlement belge alobi tobomaka ba congolais 10 millions de congolais à l'époque ezalaki kosala moitié ya ba congolais donc toaki 20 millions bango mindele baboma 10 millions lelo bolandi congolais auti ko découvrir kisi ya solo ya malaria pour malaria c'est business mais c'est ko boma au moins 4 millions de noirs par an baboyi kisi na ye pour abomi business na bango o mais ça boyi organisme yonso kolandela ka santé boyi mais congolais wana bina découvrir nzete akei pepa ina bango soko na kindo akuti nzete yango oyo soko asali yango malaria tango mosusu ko boma lisusu te to pourcentage ya nkufa ya ba malaria eko kita ata à 90%. Mais baboy bakopesa ye soko certificat te bakopesa autorisation te akokia sala kisi wana te. Est-ce que bofanda kapé entre bino ba congolais bo mituni po nini mondela akokia sala business lokwa ya malaria pe injecter yango. Botindelanga ba documentaire na Brésil bazeko bokolo bangungi. Baboko li bango po nini bangungi wana soko ngungi nda pesa ka malaria tango bazeko bokola baboko li po nini bato bakeina makambo ezangi ntina babomi congolais moko babomi moyindo moko quelque part na injustice mingi na mikili ya poto bato babimi na ba drapeau bato ba revendiquer batamboli nzila bazeko réclamer ndeko na bango moyindo babomi na suka ya revendication na bango bajoli yango pe gain de cause te bakei ko sukela na bikala bango wana malembe bakomoka bona mibale ba couple mibale kaibo ba couple moko kaibo bakoti na babare bafandi bakaboli mwa bière sima ya bière wana moto na moto akomo lukesika akokenda kolala na yango wana l'homme noir tolobaki yango esika désordre yali moindo elongi ya moindo representaka mabe bosangani ya baindo esukaka na bitumba esukaka na kosuana makelemba bino na mikili ya poto boyebi ndenge makelemba ezali kosuka po nini moindo fo akoma te na niveau wana inconscience conscience ezali kosouffrir na malnutrition inconscience ndezwi vitamine inconscience ndezwi ibongo vitamine bato balingi te baloba na bango oyo ekotonga bato balingi te baloba na bango oyo ekokolisa bato balingi bayebisa bango oyo ezali imaginaire oyo ezali nango makambo oyo ekosalema te makambo bateya bango na biblia balobi mokolo moko yesu akoya suspendi dans l'espace akaboli soko mokolo enlèvement bakokabola bato ya masumu bakaboli na bato bakosambelaka nzambe bato wana yesu abandi kobenga bakombo na bango mais na ba scientifique na ba intellectuel bandimi jésus akozala mokolo mataka mokili mobimbe monaka soit disons po moto amata te avion na minito toze awa biso toze soko na ngalie mawa avion oyo emati na aéroport ya njili biso moni yango soko nanu kaka awa na Kinshasa na capitale avion oyo emataka na njili bato bakomonaka yango suka bato ya njonga njinga bato ya Kingasani mokeki mbateke bato ya soko kinkole bato ya njonga njinga wana nde bakomona avion yesu akotelemele wapi o mokili mobimba emoni ye toze awa moi Chine bazokenda na kolala États-Unis bauti na pongi apene bazoluka babandola muka bazokenda soko ba 4 heures ba 5 heures mokili yango ekabwani bongo uta ebandeli ndenge mokili ezeko baluka azeko ya en face azeko pesa pe moi mokongo ba oyo batali na tango wana moi balobi toze na longengo tongo journée
ba oyo bapesi moi mokongo balobi tokomi na butu molili yezwa koya na ngonga nini te wana boloba kutu te bosimba kutu te mpo bozeba démon ba antichrist. Mais ce que bino moko bokoki kosala pe christianisme bomi cerveau ya moto elongoli moto organe ya raisonnement pe ya réflexion moto akomi organe soko ya répétition ya mayoyo donc bande magnétique loba obiki sami na lobi na biki sami loba odwi libala na dwi libala loba odwi mwasi na dwi mwasi moto aze ko répéter oyo ayebi te. Mais botala bana na bino oyo baboka makana mikili ya poto botala pe bana oyo ya loposo pembe baze na mikili ya poto. Mais botala bo comparer po ba ambale lisusu moindo malamu badwi boîte de nuit batili na ba église badwi concert o moindo akendaka koluka na kermesse o moindo alukaka na weekend batili yango na église instrument soko ezali kobete instrument ekobete ya gogo bato esengi babina bato esengi bazunguluka wana otali mipende bibelu nyonso libanda pasteur epaze ekosepelama. Donc confusion moto akokoka koloba te pasi oyo baindo bazeko moto nyonso akoloba nzela wana kombo na ye Mbuta Lumumba moto nyonso akoloba nzela wana kombo na ye Thomas Sankara moto nyonso akoloba nzela wana kombo na ye Mzee Kabila baindo bakoki basangana te wana bakanga na charte de l'impérialisme bakoki basangana te. Mais tout le monde a président Rwanda yeyawate. Président ya Rwanda ayaki awa na matanga ya papa na biso Etienne Tshisekedi. Oze sir tiba fandi wana na président Félix na mitema bazeko kanisana nini. Ba rebelo bazeko sala massacre tango yonso. Bakokotela kapana yo bolingo zete. Libela bolingo zete. Bako promettre kimia na Angola pour ba déstabiliser la République démocratique ya Congo. Bako promettre kimia na Brazza pour ba déstabiliser soko Gabon. Bako promettre basé ko sala bino zungurukeli kelemba. Bako promettre kimia oyo bakotisi mobulu oyo. Pe en Angola guerre en République démocratique ya Congo. Bolanda badate boko mona keze ko balana. Tango tumbesili kuna eye kotawa bato wana ba revendikaka nini bato wana babomaka bato na este ya mboka ba revendikaka nini bete bakoti bakati bato na machette. Mais bolandaki awa président sortant va bima telemelaki Monisco rôle ya Monisco ezali nini mission d'observation au Congo ayeyi ko observa komaka be na mokanda intel babomaki bato 8 babomaki bato zomi plus de 20 000 militaires na sol congolais salaire ya Monisco l'équipe budget ya République démocratique ya Congo baloba na bango bazonga te opposition a telemi a protéger bango oze komona soi-disant politicien ya zeko ba po ya peuple alobi Monisco esengi azala wana te boze ko sakana na peuple po peuple azeko lala na bar pour ce que peuple azala conscient ton dimité ba discours na bino politique ngake ko bakoleka ba discours politique ngake sila bo sepela bo sala ka pe politique yango na français peuple congolais zeko maîtriser nkota wana te soko bozaki ko mais na bité bisika to komi vraiment ba to fo bazala conscience. Assemblée nationale bo sangani yaba imboka yaba ya mboka yango wana Assemblée nationale mais langue eloba makana kati Assemblée nationale wana langue internationale français mais bo sala ngwa assemblée soko assemblée internationale et Assemblée nationale ta soko lati veste cravate toko tikala ko zo maloba te na parlement yango bomona ta mosusu papa na biso Yero dia tikala ko loba te
mais Assemblée nationale. Makambo yoso ezeko sala makuna makambo national ezete. Yango moko mibeko constitution référence ya ba constitution ya libanda. Hymne national oyo bazeko yemba na kati ya Assemblée nationale. Ba yemba kango na français. Et c'est hymne international, to bolobi hymne national. Moi, ba confusion ezali justement pour bato basé ben inconscient. Tant que tolobaka inconscient soyo tolobelaka petit peuple te. Tolobelaka petit peuple te. Tozeko la musamakanisi ya bato yonso. Ndebo kaka soso ya kakolela soko na zena manaka oyo ba yilo bola muka. Soso kolela kapwa la musali susu. Asaka mosalo esengi soso sala. Tongo ekoki soso abeti kokoriko bola muka. Ndeko ndombele ya Yesu angai. Matondo mingi bakola muka, matondo mingi. Esengi ba indo bala muka. Inconscience wane zena niveau yonso ya bato. Intellectuel. Bazen inconscience. Même ba médecin. Toze koloba wate. Tango biso tolobaka ba yaka komeka ba vaccin awa. Po nini ba médecin ba boyaka bana na bango ba ba vaccin wana. Po nini ba homme politique ba pesaka mobeko na famille proche na bango ba ba vaccin te. E botala pe ba vaccin wana e kotaka te na milieu oyo bato wana ya mwa malonga bazalaka. Na ba milieu ya babola na ba cité ya babola nde ba ko pese vaccin. Mais vaccin wana Soko République démocratique ya Congo est exposé na danger moko, na épidémie moko, est supposé na expatrié yé bazalakawa, bas exposé na danger wana. Mais tango vaccin ko ya, expatrié ta moko te bakozwa. Ba chinois yé bazalakawa, ba indien yé bazalakawa, ba français ba américain, moto ko twa vaccin ate. Ba na pe ya ba continent biso ba twa yango te. Bango moko ba médecin o na ministère de santé ba kingandi bango ba kozwa te. Et que bête mana petit peuple va sacrifier. Nanya kolobela bango. Nini bazeko kenda ko traiter na parlement. Boyoka kia wa bakitisa moi salaire na bango ba commencer ko jwa soko 4500 soko 6000 na soi disant ba député ba lukaka bolamu ya peuple ba boyi. Ba boyi. On ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée. Tokoki ko tonga eloko ya malonga te na mobanda oyo eze malamote. Bato babimeli kaka netelo wana bako sala po ya bolamu ya mondele. Bato babimeli kaka na etelo wana na biyamba wana na beglize wana bako sala kaka be po ya loposo pembe. Bambongo na bango na mikili ya poto. Ba immeuble bako sombaka na mikili ya poto. Basi na bana na mikili ya poto. Ba vacances parlementaires na mikili ya poto. Village natal kuna li felo. Village natal li felo motako kendate. Motako tongate. Po ba forma bango ndenge wana. Ki mondele nde bo santu. Ki mondele nde malamu. Ki mondele nde kitoko. Moto yonso soko azele au bas de l'échelle. Azeko kanisa. Mokolo na kodzua. Fona koma na mikili ya poto. Yango bato balobi le peuple d'abord. Si bazeko le peuple d'abord, c'est-à-dire président Olia, président Otonda, président Olata. Yango balobeli le peuple d'abord. Balobeli yango na sens nini. Mais président, tant alobi le peuple d'abord. Pour président façon que c'est la bango le peuple d'abord. Mais na sens nini. Pour peuple nde akosala mosala, peuple nde akosala. Iwana toko zonga na équivoque moko l'ancien président américain lobaka ko tuna te États-Unis sali nini po ya yo mais tuna yo sali nini po na États-Unis. Est-ce que le peuple congolais dit que yé fa sala po ya mboka na ye? To peuple congolais dit que président denga komi wana, président da bongisa ka mboka. Président da ko sala po ya ngala mboka. Yango ba président yon so baleki, ba bundi bango moko. Ba bundi bango moko. Mousse Kabila kufa wato leli. Te toko ko lela te. Engeza la suka ya ambassade des États-Unis na mboka oyo. Engeza la suka ya impérialisme na mboka oyo tango basasina ka musée. Babomi Mutalumumba eleki normal. Le quoi catholique si à l'impact qui bandimina na église eleki normal.
ba revendiquer te. Matondo bo souffrir to kabwana to lobage tandeze ngonga. Mais soko manaka yeze ko pesa okanda niveau élevé inconscience so yeze na kati na yo. Soko kaka mateya iye ko sirikisa yo siko zwami eze niveau ya inconscience. Pour soko écouter à 10% ya conscience. Oko koma moto ya liboso ko tindela biso ba vidéo. Oko koma moto ya liboso ko tindela biso ba documentaire. Oko koma moto ya liboso ko fournir biso appui nécessaire pour mosalo ekenda liboso. Tolobi bien soko écouter à 10% ya conscience. Oko zala parmi bato yo bako appuyer mosala oyo ekenda liboso. Okozala parmi bato bakotia maboko mosala ya nesonga nzila fumukusu ke mzala mpanda na ngola et atteindre objectif nango. Fumuki mbangu ayaka te po sala lingomba. Fumuki mbangu ayaka te po basala juke. Fumuki mbangu ayaka te po babeta mbonda soko trombone soko caisse claire soko grosse caisse. Mais fumuki mbangu ayaka po moinda zongela boyoka ni ya malonga na tata keli likolo na se. Po moinda zonga lisusu maître ya mabele na ye. Biso tolobi kimi ya fumuki mbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima pona manaka isusu matondo mingi.